bino ebila, misala na bino ebila, bana na bino etata ke na koko emama ke na koko. Bomoni ete ye wana azoleka. Titre ya film na biso ezali Real Fight, numéro 3 ya film na biso yango oyo, bitumba, combat royal, voilà, na français, bitumba ya kibokonzi. Numéro 3 ya film na biso yango oyo. Awa bachange yango titre. Bomoni ete ye wana azoleka: Malue Kitulu, Alice Uva Iseka, Mafuta Nzoi, Nzoi ya Mafuta, Kirdon Palitu Omalicha. Tolobi boye: será uma cruzada de evangelização, cura, milagre e bênção com homem de Deus, apóstolo Elias Petro, no dia 28 até 30 de outubro de 2011, no pavilhão desportivo da Cidadela. Hora 15 horas, que Deus seja louvado. Ekozala na grande croisade d'évangélisation ya guérison, miracle mpe bénédiction elongo na l'homme de Dieu apôtre Elias Pedro, le 28 ti le 30 octobre 2011 na Cidadela. Heure ezali 15 heures. Bongo croisade oyo ekozala animé par frère Mbuta Kamoka mpe Irma Sofia. Croisade oyo ekobanda le 28 ti le 30 octobre 2011 na Cidadela. Bientôt tozali koyamba mosali na Nzambe monene na mboka na biso Angola, précisément na Luanda, na nkombo ya apôtre Alpha Lushima. Bongo kala mingi te, apôtre Alpha Lushima azali koya kotala biso na mboka na biso Angola. Apôtre Alpha Lushima, ye nde azali mokambi ya Chapelle de la Victoire, oyo lelo ebengami na nkombo ya Église Pentecôtiste de la Victoire, en sigle EPV. Tolobi boye, tobosani te mon collègue de service GD Gédéon Luzolo, pas plus pas moins, na mboka Allemagne. Toloba nini mpona La Roche Rachel, La Rochelle, l'herbicide, les grands éditeurs? Tobosani yo te, pasteur Wilfried Nimi, ntango nyonso okambaka bana église Basileya malamu. Tobosani te Jingle Bob Junior Ngombo. Tolobi heureux mariage na couple Noël Antonio Sébastien na Liti Mokemo na mwana bango Noltigi. Que Dieu vous bénisse, que votre mariage soit heureux. Tolanda. Nzambe na nga, Prince, Prince, okomi kokende kosala bilanga, oke wapi? Olati boye, olaki bilanga, boke bilanga. Est ce que okoki kolata boye toke bilanga? Bamerveille ekosila te na mokili oyo. Igwe, mwana ya mibale ya Igwe Iweka akomi moto asalaka bilanga. Bongisa maloba na yo, bongisa maloba na yo, nabongisa maloba na yo. Okosala nga nini? Okosala nga nini? Nsima ya kolobaloba, oye kosuka kaka epai ya mosali bilanga. Okosala nini, Amara Ikena? Okoki kobundisa Yesu te. Si toyokana, tokei koki pe te. Mosali bilanga, mwana mwasi aye kokomisa prince ya mboka oyo, numéro 2 ya mboka oyo, mosali bilanga. Ah, leki ya mobali na nga komi mosali bilanga. Shika oyo liboma toyo. Numéro 4 ya film oyo mpe ezali numéro 4, ezali tokozala jamais déçus. Oyo eza travail bien aimé Wilfried Miguel, contrôlé papa. Problème nini yango pa mama wana? Nayebi te. Why is she running? Mpo nazokima. Do we look like masquerades? Toza lokola bazebola. Ntango mosusu toza lokola bazebola, tozomonana lokola bazebola. Talaka prince, asimi machette, alati coupe, ake kosala bilanga. Fakima wana posa publicité mpona mosala na yo eyebana, yaka na video club Wilfried Miguel. Auckland. Your father had another attack last night. Papa na yo azwaki crise cardiaque na butu alobi. Sikoyo aza ndenge nini? Aza bien? Yes. Oui. He recuperated this morning. Na tonga lelo alamuki bien. But the doctor says he needs rest. Docteur alobi faut apema mingi apikaki crise lobi. Hey. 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 I don't want anything to happen eloko to moko him. ekomela ye Mama o. says he's fine, so stop Balobi alobi crying. aza bien, mama obi aza bien, tikolela. Hey. Hey, nalingi te eloko moko ekomela Igwe. Tika kolo bolingo ya Nzambe Amara. He's not dead, he's Akufi te fine. aza bien. Kena mpo nazo otombola mongongo nepa mwasi na nasepela te ndenge Tell oloba na your ye. sock of a wife to stop Mwasi this apama pamba mediocre azanga thing. ntina alingi kobebisa makambo nini? You call my wife son? Obenga mwasi na ngai azanga ntina. Ikena. Ikena. I've had a lot of this along. Nayoki mingi mpona buzoba oyo. Okosala nini? Okosala nini? Na bi botika, botika bino mbale. Eh? Bino mbale botika. Eh, soki te mokonzi akoyeba makambo. Oyebi te mokonzi akobela. Mais mpona nini afinga mwasi na ngai? Nakoki kondima su buzoba oyo te na ndako oyo. Bino mbale nalingi buzoba osu te. Makambo ya bitumba oyo esila. Kina, Ikena. you have to apologize to your brother. Falosenga ndeko na mobali You pardon. haven't spoken well. Olobi malamu te epa mwasi na You ye. shouldn't have spoken to his wife in that manner. Falaki pa oloba na mwasi na ye bongo. Aza ya na yo, aza mwasi pa ya Apologize na to yo. your brother. Aza ya na yo, faut senge pardon. S'il vous plaît, senga yaya na yo pardon, pe senga mwasi na ye pardon. Contrôle papa. Numéro 4 ya film opezali. Moto azanga komikitisa, aza na humilité ata moke te, impoli. Est-ce que akokoka kosenga pardon? Tolanda film. Mwana na Nzambe oyo nano akoki kosengaka pardon te pa baninga, aza mwana na Nzambe oyo esengeli to douter mpo na ye. Parce que Bible elobi tolimbisana moko mpe ba mosusu, toyeba komikitisa, toyeba kosenganaka pardon. Chinedu, Chinedu, I'm sorry. limbisa ngai. Désolé. Contrôle papa. Oyoki I'm sorry for insulting you. Limbisa nga ndenge nafingi yo, désolé. And I'm sorry for Pe limbisa nga po insulting your wife. nafingi pe mwasi na yo. Merci, merci beaucoup. Belle. Ah. So, mother, Siko mama, when do we get to see the Igwe? Mokoni tokotala Igwe. Kobanga te. Tokoya tokitala ye. Ok. Ok. C'est pour la première fois mwana mobali asenga pardon. Epa moto asala. Eyo. Yo tala. Mbala nsima na kosepela te soki olobi na mobali na nga bongo, mobali na nga mpo ozalaka na respect epa mobali na nga. Amara, nazo avertir yo. Ezala mbala liboso mpe ya suka olobaka na mobali na nga bongo na kozanga respect. Mpo na kobeto, okoregrete yo. Dube, yo nde ozoloba na nga boye na palais royal. Yo okomi koloba na nga boye. Nga na boyi na yo. Naza boyi na yo. Hey, Nzambe. Hey. Amara, nazo avertir yo. Nazo avertir yo. Zala mosika ya nzela na nga. Okosala nini? Okosala nini? Okosala nini? Yoka. Ezala mbala liboso mpe ya suka ofungola monoko noloba na nga boye mpo na kokanga monoko wana. Yoka nti Ike naza mobali ya malamu, akobeta beta yo mpe akosokisa, akotombola yo liso wana okimi. Kende, kende, tika kotindika nga, kende, tika kotindika nga, tika ko... Amara, Amara, nakobeta Amara, Amara, nakobeta yo. Ha, Amara, kende, ozotindika nga. Ah, yo, yo, kontole papa. Amara, nayebisaki yo naza na posa kobunda te. Oza liboma? Oza liboma? Hein? Oza liboma? Oza liboma yo. Amara, olingo osakana na ngai, Dubin? Oui, ndenge makambo yango ezali eza bongo. Ok, merci beaucoup, nga nakei. Tika nake mbangu mbangu. Contrôlez papa. Amara. Amara. What happened to you? Nini ekomeli yo? Problème nini? Elongi no ekomi boye ndenge nini? Nakweyaki kuna na pavement ntango nazokita. Ah, staircase with all these bruises. Bongo na babibo nyonso, kovimba vimbo nyonso, kaka kokweya. Eh. It's okay. Ok, toke. Les travail bien-aimé Wilfried Michael. She'd have been the best thing that has happened to me. Oh, eloko malamu ezokomela yo, chéri nanga kitoko. How did your meeting go? The question is, how did your meeting go? Ndeni réunion eleki bien? Réunion na nani? I don't understand. Nazokomprendre te o. Sit down, sit down. Fanda, fanda na I expliquer yo. saw the footprints you left on Namonaki Amara's face. bitumba ya The same yo one I na saw on that woman that was running Amara. away from us on our way to the farm. So you knew why she was running and you were asking me. Oyeba mamu nyonso te ozotuna nga. I have to teach her a lesson. She came to my territory to confront me. Oyebi ke mwa mwasi na ye na territoire nanga bobisanga dube dube. The fighter. Bibi The warrior. Guerrière. I thought we agreed, no more Nasi fighting. toyokanaki tobundaka su te, bongo te? Oui. I'm sorry. Limbisanga. It won't happen again. Ekosalama su te. Why are you smiling? Mpona ezoseka boye ko? Nothing. Eloko te. Come here. Yaka, yaka, yaka. Ebi ke mwa mwasi wana tante bande oke bilanga kimaki yo mpo bato babangako makasi eh. Dubin dubin, hey, te babanganga su te na ndobunda su te o esili na ndobunda su te. What I've been going through. Tala bapasi nazomona yango wana. I've sent for him. Natinde babenga ye. Okay? Ok, maman. Oh, maman. Oh, problème ezoleka awa. I was meant to understand you promising Nkem marriage. Na ngai na comprendre ke oprometaki ke libala. Sikoyo ndenge nini okomi kosala boye? Olobi nini mpona libala ya yo na ye? Na comprendre koprometaki ye libala, bongo Kim, te? how are you? Ikem, oza bien? I'm fine. Naza bien. Hey. It's true that I've been avoiding you. I know Eza ya that. solo ke nakomi kokima yo, koevite yo. But that's because Mais ezaka mpo I don't know how to tell you this. Nayebi te ndenge nini nayebisa yo I makambo just oyo. couldn't face you. Nakokoka kutu kotala elongi no te, nakokoka kokutana na yo te. I can't marry you. Nakoki Okay? kobala yo te. Otherwise, I'm going. There's no way you're ever going to be happy with me. Eza nzela moko tokoki kozala na esengo na nga. I'm not complaining. Nazolelalela I te. love you just the way you are. I Lukaka know. solution, nalingi yoka But you ndenge ozali. deserve better. Mais ozomérite makambo malamu. Okay. Ok, ozomérite oza deuxième bureau te. Look, Ozomérite you mobali deserve malamu. better than being beaten by a man. Eza malamu kutu te nga mobali nabetaka betaka yo te. Besides, À part ça, Kim, Kem, I've fallen in love with a woman nakomi na so bolingo strongly that makasi na Dubin. I do not want to hurt her by taking a Nalingi second wife. kopesa ye mpasi te na nzela ya kozwa mwasi ya mibale. Look, Tala, you deserve than being a second wife too. You ozomérite know that, tozala right? mwasi ya mibale mpa na nga. My Oza mwasi ya father malamu. never did it. Papa na nga alingaka mwasi ya mibale te, nga mpe nakolinga mwasi ya mibale te. I'm sorry. Désolé. Kim, please forgive me. Papa, olimbisanga, Ikem. Ikenna, Ikena, you break my heart. obebisi motema na ngai. Ikem, Ikem, Ikena, zonga, yaka. You did the right thing, Osali eloko ya malamu and I'm happy about it. mpe naa na esengo makasi mpo na eloko osali. I love my wife, Mom. Nalingaka mwasi nanga, mama. I really do. Nalingi ye mingi. Ndenge nalobaki, makambo nyonso ekozala bien. Ozwi décision malamu. Papa nazalaka na mwasi ya mibale te, yo mpo kozala na mwasi ya mibale te. Naza na esengo makasi mpo na yo, po mwana mwasi oyo amemi changement na bomoi na yo. Eza possible soki oza lesbienne ozonga na kibomwasi, obala mpe obota mpe na mobali na yo. C'est possible soki yo moko olingi, eza possible. Luka basali na Nzambe, tobenga biso na banimero ya telefone topesaka 925 79 48 95. C'est possible, c'est possible ochanger, c'est possible ozwa décision na vie na yo te. Nga na mwana mwasi, nakoki komikomisa mwana mobali te, fo nazonga na kibo mwasi. Soki ozokoka te, luka basali na Nzambe, bakoorienter yo. Father, Papa, I heard that you're not feeling too well. Nayoki ke ozobela, ozoyoka bien te. Now? Are you better now? Sikoyo okomi bien? My dear, Mon cher, I am feeling nazosenti very fine. sikoyo bien, bien, bien Because you makasi. see, I'm favored by the gods. Nazwi faveur pa Is banzambe. this my daughter, Dubem? Mwana ngai mwasi Dubin. Yes, Papa. Oui papa, ezanga. Yes. Oui. Yeah. O mwana ngai mwasi, hein? Ouais. You're welcome. Boye bolamu, boye bolamu. Nzambe, napesi yo merci. O contrôle papa. Hein? I summoned all of you Nabengi bino here nyonso today to awa lelo, contrôle mama, because I feel that the journey oyeba ete to the abode of my ancestors kala mingi te nazovoyage, naoke pa is bakoko na nga. approaching. Kala mingi te nazokufa. Ei, Nzambe apekisa makambo tofiakwa, Nzambe apekisa. Whichever way it is, Eza nzela ya biso nyonso toliwa. I think it's Nakanisi time that na ntango ya boye you nde all know bino the nyonso truth. esengeli boyeba verité. Contrôle papa. A long time ago, Ewumeli bambula ebele, a child mwana moko was abandoned azalaki in a abandonné basket na kitunga by a river. na pembeni ya mai. My wife, the queen, Mwasi na nga visited that river. Akendaki koleka na mai wana, akendaki kovisite mai wana, aye kodécouvrir mwana moko na kati ya And kitunga brought the child mpe amemi mwana wana awa. home. Amemi mwana wana na ndako. I adopted that Nga na child adoptaki mwana wana, nandimaki ete mwana wana akoma and mwana made nga. him my son. Nasalaki ete akoma mwana nga. Papa, s'il vous plaît. Even though I'm not your son, Ata kutu naza mwana yo te, you don't have to say that. okoki koloba yango boye te. I don't think I can bear the agony of Nakanisi na okoka kosupporte maloba knowing te. that I am not part of this wonderful Lokwa family and that you mambo ya famille te, nayebi ke yo mpe oza tata obotanga te, eza problème te. Nayebi ke nazwa part te na famille oyo. Contrôle papa. For 20 years, 20 ans yango eleki, I've loved both of you nalingaka bino mibale equally. ndenge moko. But now Mais sikoyo I have to let everyone know fo natika ete bato nyonso bayeba that my first ete mwana na nga liboso biological oyo nga nabota son, Mr. Kenna, komona ye Ikena. Contrôle papa, nini? Yes. Oui. Mother told me when I was 18 years. Mama ayebisaki nga ntango nazalaki na 8 ans. Ah, nayebisaki ye ntango nazalaki na 8 ans. You mean you're not part of us? Ongo banini, oza mutu moko te na biso, aza moko na You will biso. always be part of us. You will always be my brother. Oza toujours ndeko na biso, oza toujours ya na nga. Oui, ayebisaki nga ntango nazalaki na 18 ans, 8 ans te, 18 ans. Ah? Are you saying that Ozoloba ke oyebi makambo that I bazalaka. can now become the ego of this? Donc olingi oloba Ikena moto akoma igwa mboka oyo, ngai? Unfortunately, yes. Malheureusement, oui. No. Te, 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 ngai nabongami te mpo nazala igwe. I mean, no. Nangi loba te. I'm not prepared. Nabongami te. I'm Naza not préparé ready. te. Nakanisi I don't nakanisi think I te can even handle it. I have na no business okokozwa to run. kodirige bato te ya mboko nana makambo na ngai kosala nana bafere na ngai nana sagesse te, nana mayele te, mais Chinedu akoki kozala mokonzi ya mboka. I've always looked up to him. Nga nazwaki And lokwa ya I na see him nga as the king. mpe namonaki lokwa Not me, mokonzi. Dad. Nga te, papa. You knew about all this while and you never told Oyo me. oyebaki makambo banda kala, banda na age ya 18, oyebisi nga te. I wasn't in the right position. Nazalaki na position ya malamu te mpo nayebisa yo. Don't worry yourself about me. Kobanga te mpo na nga. I'll continue to do my business. Na okontinue toujours kosala bafere na nga. You never liked this village. Nga na But you're the one who is going to stay. Yo bandaki kosepela na mboka oyo te, mais yo moto ofanda sikoyo na mboka, okozala igwe ha. I thank God Nakumisi Nzambe for this day. mpo na mokolo ya lelo. I thank God for Nakumisi giving me the Nzambe wisdom po apesi nga sagesse. To handle mpo the nazwa situation. solution ya makambo oyo nazoyebisa bino lelo. I thank God for the Napesi Nzambe wife merci mpo na basi na bino. that my son Mwana na nga Ikena found. Ikena amoni mwasi ya malamu na komba Dubin. Is a very strong Aza mwana mwasi moko woman. makasi makasi mpenza, mwana mwasi oyo Dubin. I love her. Nalingi ye makasi. Father, please. Papa, s'il vous plaît. You can't leave. I still have so much to learn. Okoki kokufa te, nana na mambo ebele akoyekola. I am not going to die. Na okufa te. Numéro 4 film opesali. Wow. I've always told you what Nayebisaka yo ete ntango nyonso tu yo okozala reine, princesse na nga. My princess, you are Princess. also a queen. Yo mpo oza reine. Your wedding is in a week. Libala na yo eza dans une semaine. You Apa are bwana. betrothed to the heir. Mobali na yo akokoma igwe, yo okokoma I lolo. know, but yours is Nayebi. different. Mais yo ya yo eza différent oyo toyambana. Merci. What is Her Royal Majesty doing? Yango eloko nini sa majesté azali kosala na libanda? Where have you been? Ozalaki wapi? Those ring? Nazali wapi? Ma. I will. Ah, non, bolimbisanga, nakende. Ok, naluki yo partout. What do we have here? Toza na nini? I'm looking. Oza na nga. I mean, who would have ever thought that I, Nazali kokanisa teke un jour nga daughter of Dubai, Mazi Emeka, nakoki kozala mwasi ya Ikena, naza mpe reine na and mboka still be oyo. with the one she loves. Wi, na yango nasepe na mobali oyo nga nalingi. I can see. Nga mpe nazomona. It's already getting into someone's head. Of course Oui, it is, okomi and deja na I'm not biloko na going to mutu. hurt my feelings. Yeah, Oui, probably. nazosentir It's malamu okay. mpena mpona basensation na yo. Mais vraiment eza kitoko makasi. I love you. Nalingi yo, nga mpe nalingi yo. Sensation eza kitoko mpa na ngai vraiment. Toke na biso, biso nde ngai na yo tokozala igwe mpe lolo ya mboka oyo. Mams lelo bamwa eleki, basanza eleki, mams lelo tolanda film contrôle papa. My daughters Bana nga basi, have called you all here nabengi bino because nyonso I'm awa really a happy woman. mpo naza mwasi There's esengo. nothing more a mother will wish than to have serenity in the family. Eloko nini mama akoki kosepela nango soki kozala na kimia te na ndako I've na ye? experienced maximum peace. Naomona kimia And I moko want to ya thank malamu. all of you for that. Napesi bino nyonso merci. Nothing less than the best. Mama, ozomérite eloko I mean, mosusu te you're living an kimia. exemplary life, and I really Yo am happy. omoni te ke vi na yo eza vi moko oyo biso esengeli tolanda, yo moko oza I hope by exemplaire. the way I have lived my life, I've Nayebi been nde able na to vivaki show vi na all of you me nalingi nakasika bino that nyonso. being a queen doesn't need pride and arrogance. Kozala reine elingi koloba te kozala kanda, lolendo, arrogance te. Kozala reine elingi koloba komikitisa, kozalaka mpe na bato mosusu. It is your duty Alors as lokwa a reine woman eza devoir na to yo install humility. ozala na komikitisa. And also, Mpe lisusu give support and love to your soutenaka husband and the throne. mpe That is all you lingaka need for mobali na yo success. mpe bana wana nde Thank you komemona so much, succès. Queen Mother. Merci beaucoup, I reine mama. promise. Na promettre I'll do yo exactly nakosala as you said. exactement ndenge yo olobi. Welcome. Ok, merci. Mpe This is a token oyo ezali from mwa Igwe and I kado moke to all of you. nga na Igwe toyopesa bino nyonso. Mother, thank you. Merci, maman. Thank you so much. Merci beaucoup, maman. Thank you so much. Merci beaucoup, Thank maman. you. Merci. Chika, Eh, Shika. when will you be going back to your kingdom? Mokoni oyo ozonga na mboka na yo, No, ozobengana nga te, eza Okay, bongo I te. want to see Dubin first, so I'll go later in Ndenge the day. namona naza nao na Will they Dubai call na that okesima. big girls gossip or queen Yo gossip? bolingi botongaka bino mbale te, mama, te totongaka na biso eza ya solo. Ok, ndenge naza na Dubai, ok, problème te. All right, ladies. Okay, bana Time basi. up. Mom, you're going to have Mama. to continue this meeting some other Oh, time. continue okay? réunion In the moko mosusu, meantime, okay? My stomach is calling. And Naza na you nzala all makasi. are wanted at the dining table this Alors nalingi na second. na posa na bino tokende mesa tolia na Let's seconde go. oyo. Tokende, tokende, Not tokende. you. You are Ye yo. no longer part of this family. Go Yo back oza to su your moto ya husband. famille oyo te, ozosala nini? Yes, Mama, I oyoki? said it. I Wi, said nalobi it. yango, nalobi yango. Where is my husband? We mobali na He's nga already at the dining aza table. deja na mesa. Gentleman waiting. Come on, Totika te, ladies, let's tozelisa go. mwana mobali ya kitoko aza kuna tozela. Ok, toke. En tout cas naosepela na kimia na famille na nga, kimia ekoti. Eloko na bandeki kozela na famille na nga, kimia ekota. Nga mama na bino natondi na esengo. Years lelo bambula eleki, tolanda film contrôle papa. Oh chéri na nga, oza bien? Naede yo? As you can see, Ndenge ozomona, I'm already done. nasi nasisi makambo nyonso. Ah, My love, bolingo na nga. you are going on a long journey. Ozokende voyage mo You should place ya at molai. least have breakfast. Falo I omela do not ti. want breakfast. Na omela ti Especially te. this early. Si nasilisi nalingi nakende avant, nalingi nakoka I retard have te. a long way to go. Pardon, na nzela molai ya okende okesa olia. Good morning, mother. Ntongo malamu mama. Good morning, Your Highness. Ntongo malamu mokonzi. Good morning, Your Highness. Ntongo malamu Mama, how are mokonzi. you? How was your night? Oza bien? Naza bien. Great. Bien. Good. Good morning, my love. Safe journey. Alors okende bien, chéri na nga. You haven't greeted me this morning. Opesi nga mpe mbote te banda ntongo. Eh, I sika greeted you, didn't I? napesaki yo mbote, napesaki yo te. That's by the way. Wana ta mosusu nabosani e te kosimbanga te. God, Nzambe. go and have your own children. and Okoki stop mokonzi asking okobota about bana na yo, tika kotunaka bana baninga. It's high time your children Ntango went ekoki to your child. obotela Amara, mobali na yo. I don't like the way you Prince, talk to naosepela te ndenge ozoloba How na did ye. I speak to her mother? Mpo nini naloba nini te, naloba nini te I ndenge heard what you said. makambo olobi senga If you pardon. had been during my time, I will not only punish you, but Nakopini yo te, I will soki ozalaka come back to your mwana na nga, parents. na ngai napini yo. Anything to me, Lolo. Mama Lolo. Only the eagles that can punish me in this. Igwe kaka moto akoki kopini nga na palais royal. À part ça, Very, very, kala te, kala te, very kala soon, kala te. you will stop buying the favor of the Obanda ozwa su faveur ya igwe te, betobeta. Mokoni akobota ha. Eh, Dubin. Please come back. S'il vous plaît, zonga awa. Come and sit down, Ya kofanda. please. S'il vous plaît. Kolanda maloba oyo alobi te, afingi yo aka na posa yo botela mobali na yo mwana, komitungisama te, etungiso te. Where were you going to? Obandaki I'm going kokende to the farm nakei na to bilanga. see my old friends Nake ekutana na baninga na nga kala and breathe fresh air. mpe nazwa mopepe. I can't say I have not been observing your relationship Nabi with the teke. king. Na bandaki koreserve All is not koobserve relation na yo te na mokonzi, me namoni nyonso ya All malamu is te. well, mother. Makambo nyonso ya nango bien. You Nango lied to me. ozokosa nga yo na mobali no bozokokana te. When have I stopped being your mother? And why did you stop talking to me? Mpo nini okomi komona ye ete nga naza mama na yo te, mpo olingi kosolola na nga te te mama? Nothing out of the ordinary is happening in my Eloko marriage. moko te ezosalama na libala na ngai, naza na nga bien. Nothing to talk about. Eloko te nakoki koloba na yo, toza bien, Dubin. Your husband is the king. Mobali no aza mokonzi. People would gossip to him to gain Bato one bando favor or the tongatonga ye so bamoni ozokendanga na bilanga yo other. One moko. thing I don't want is you being the center Eloko of the nga gossip. nalingi te eza ete yokendaka na bilanga te. What have I done, mother? Eloko nini nga nasali? Going out especially when Kokende your na husband is babilanga, kokendaka kotala bato mosusu, bato bando suspecte yo. out. I know you're going to be fine. Nayebi kokende na bilanga na confiance na yo. But whoever sees you going Mais moto to nyonso the akomona yo. farm alone, Amoni okende na bilanga yo moko, akondimo te so amoni okende na bilanga yo moko, Dubin. And when he can now start hearing these rumors, Soki ikena akomi koyoka bamakelele things will change. ya bato, omona makambo ekochange, ekóma mabe makasi. S'il vous plaît, nalingi tokende na bilanga yo moko. So olingi okende bilanga, napekisi yo te, mais fo bokendaka bino mibale. And you can Tosengaka permission soki andimi, okoki kokende, s'il vous plaît. You're right. Ok, oza na raison. You're right, mother. Oza na raison, mama. I never thought of it this way. Nakanisaki makambo okutu I'll te na do bino. exactly as you said. Nakosala kaka exactement ndenge olobi. I beg to leave now. Nalingi nakende sikoyo. Ok, okoki kokende. Mother, Maman. you see, the land belongs to Ameke. Oui, mabele But yango eza ya the Meke. Okujos are laying claim to it. Mais Ujoko Now, alobi nde the eza ya people we ye. went for. Alors And made nga abundantly nakendaki clear to them tozongiseli that we are not Ojuku mbongo na ye, settling for them. tozongiseli Emeke bilanga na ye, eza kitoko makasi, merci Yes, beaucoup. I made it very. Oui, nasali yango. Oh mama. Ah, Wow. look who we have Tala toza na nani here. awa, nani aye kotala biso? Ah. Leki na nga mwasi. The queen herself. Reine ye moko. The queen of Amanze Reine ya Kingdom. mboka Manze. You're welcome. Boyebola. She's in the. Oh. Bongo Dube awa yeyo azalaki na prison. Oh yeyo, oh shika. You are Dube, pregnant? oza na zemi? Oh oui. Ha. When you promised to visit me, Opromete nga oya kotala nga. You're here now? Mais sikoyo olie te. Oyo nini, nzambe na nga? Mama, shika aza na zemi. Oh mama, félicitation. Yaka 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 yaka. Wow, tala yo. Okomi na zemi, kitoko makasi. happy to Oh, see you vraiment. because I Nani haven't esengo seen mona you yo for mpo nazangi yo mingi. Wow. What? You're Nini? not looking too happy. Mpona oza na esengo te? Chika, Shika. how can I be happy? Ndenge nakoki kozwa na esengo? It's been 6 years my 6 ans husband was yango. crowned king. Bana mobali I'm nanga yet koma to roi. give him a child. Nakoki kobotele mwana mobali te. Look at me. Tala nga, nakoki kobota te, nabotaka te. Shika, s'il vous plaît. Pray for me. Bondela mpo na nga. Since you're pregnant, maybe the prayers of you and your unborn Ndenge oza na child zemi, can ntango mosusu libondeli na yo ekoya mpe mpa na nga mpe nazwa zemi, Nzambe akoyokela yo. S'il vous plaît. Eloko nini ezotambola tawa? Mother, Mama. Dubem doesn't look happy. Dube aza na esengo te, problème nini? Are you asking me? Ozotuna nga? Do I know whether she has a problem or Nayebi not? soki aza na problème to aza na problème Does she te. talk to me? Est ce alobaka na Does nga? she even trust me? Est ce azalaka na confiance na nga? Dubin. Mother has been a mother to you. Mama na nga aza mama na yo, mpo nini tosololaka na ye? Amara makes mockery of me at Amara every azoseka given nga makasi opportunity. ntango nyonso to azopesa yango okazo Most te times nasola in na the mama. presence of mother. Oui, naza na posa présence ya mama, mais Amara afinga ngai, alobaka mambo ebele, alors nalingaka te koloba pa mama. Together. God forbid. Oyebi ke tozalaki ensemble na Amara. God forbid I Nzambe program my apekisa. household myself. Nga mwana yebi so The na fact ndako. I don't go to marry your present does not mean I don't talk to her. Koloba teke nalobaka na Amara te, nalobaka na ye. Yo oza mwana ngai, oza mwasi ya mwana nga. Nalobaka na Mara, nagangelaka ye mpo na yo. Mama oki neti nalingaka koloba no te mpo na mwana neti okipaka Mara te. Ata azofinga nga, nabotaka te, neti elobelako eloko te te, nalobaka na ye. Tokutana na numéro 4. Au revoir. Nkolo apambola mabota na bino. Tokutani na numéro 4 oyo ezalaki travail ya bien-aimé Wilfrid Miguel. Tokutana na numéro 4. Au revoir. Pasteur Wilfrid Nimi, ntango nyonso okambaka bana église Basileya malamu. Au revoir.